nzambe na ye okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. mabanga na Kinshasa ntango ebengene eyalaki esalaki ngai mpasi lakasa kaka ke eglise kimbangisa lipo na bakongo nakomi awa namoni bikolo nyonso ezali awa soki na Kinshasa bakosaka ngai ngai moko naye komona papa naye epai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso papa nasengi yo papa papa natamboli mikili ya poto partout nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yotoka papa natamboli mikili ya poto partout nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo tokutana te naye kotika epai na yo soki nazobina mabe nalisomo te ntango nakotika natika na motema moko kopesa ngai valise ya bisengo nalingi kozonga maboko pamba te nalingi kozonga na valise ya bisengo ngai mpe nakabolaka minga na Kinshasa. Canal Congo TV is on a Canal Congo TV vandeli telema bandeko na yo bakimbangiste bamona yo mpe bapesoni ya mwana tata molimo santo papa nasengi yo papa papa natamboli mikili ya poto partout nake nabeti bato kasi nakoki kobeta yo te
nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nde na yo tokutana te naye komwa papa simba ngai makasi na ngai esili epai na yo nazali na pouvoir moko te o bakosaki ngai bakosaki oza nzambe na ngai ngai bakosingami nake poto nake partout mpo bamidele nyonso to nakoki me toza na nzambe na biso oyo nzambe mozalisa likolo nasakindaki alobi yo vanda awa pourkui tozokoya ye salobake botika kokosa ngai makasi oyo ngai nazali na yango eza kolongwa epai na yo nzambe wa ngai soki yo opesinga makasi oyo te nakoma kokunda naye kotika epai na yo soki nazobi ya mabe na lisumu te ntango nakotika natika na motema moko opesa ngai valisi ya bisengo nalingi kozonga maboko pamba te nalingi kozonga na valisi ya bisengo ngai mpe nakabolaka mingi na kinshasa nasukisi boye nakombo ya tata ete aye epai ya nzambe na ye okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo Imagismo ye. Imagismo ye. Imagismo ye. Kamba ye. Kamba ye. Kamba ye. Alors, akambo oyo ya lobi ya solo apaki azwi apaki oye azali tata me tata te yo apaki ozwi ebe ozwi okata kogali ano likambo oyo ya lobi na bible elobi boye ye moko nzambe alobi oyo akoyokela nga soni akosala nini kasi oyo esenga kolimisa asala nini pwe ya monene nde yango wana
ege tolobaka. Uta kala na salera ki mabe. Lelo inandimi. Ata pasi. Ata molama. Nakomba nani? Toma biso to sepeli mingi. Awe yesali boye. Ye alobi bien. Bakosi ye mingi. Kasi ye moko amoni ke bikolo nyonso tozali awa. Awa okanisaki kaka bakongo. Biso nyonso tozali awa. Banyuma kolola. Tozali bien tozali. Batata wetu. Tozali bien tozali te. Nawa mama wetu. Kiswahili na yeba kata Kiswahili. Baba yetu, na baba yetu, tozali bien tozali te. Achoko, tozali bien tozali te. Bapende, tozali bien tozali te. Nabraza, tozali bien tozali te. Narola, tozali bien tozali te. Neropu, tozali bien tozali te. Ah, mokili mobimba. Andimisika oyo nga nalobi tola ayokaki akoya na kamba mise okoko na biso pasi ya bakoko na biso lelo tosali mise mpona kolakisa ete Nzambe mpe azali kati na biso bongo nde bongo te yango toyamba ye lisusu tondima yango na kongo misato na kombo tata mwana tata molimo sika sikoyo motia basali nyokalo toya bamama ekakusala bama oyo toyamba babino sika bata na protokolo motia basali. Canal Congo TV.